napesi bino mbote esika bozwami so boza na moi bonjour so boza na poka bonsoir qu'est-ce que ekutamela bino kombo na ezali Mimi naza mam of 7 naza marié nafandi précisément na mboka Angleterre oyo ezali chaîne Mimi Kaka TV so eza mbano na liboso visiter chaîne Mimi Kaka TV ko hésiter te na ko s'abonner pe so ko s'abonner cliquer cloche wana so ko cliquer cloche nde YouTube va notifier que Mimi Kaka TV asikotia ba vidéo afin que ça nini ozwaka ba vidéo na ngai na moi chaîne na répétition na pesa introduction ba to ba makam na sala raté na pesa ba conseil concernant mariage na ba jeune aspiré ko aspirer ata bazaje na kata mariage ata pe ba biso to sommet na mariage toka toujours ana pona kopesa moi conseil na moi ndambo toyebi po ete mabana psisani za toujours na kimia na sala ba vidéo ba motivation mina ndeni ko bongisa ndako na yo misho ki environnement na yo ezali propre ko yedi pa jeune fille na biso baza ko yekola kolamba po ete baza na base ata biso baza ba moko ba ki ba mariage ba ndeni ni ya kolamba na sala ba beauté ba skin care ba beauté santé donc na sala mo ka mbebe na chaîne so bozali intéressé ba content na za ko sepesa bino bozanga tina ko s'abonner bozanga tina ko partager bo partager pour atmosphère de baleka na ko découvrir Mimi Kaka TV afin que baleka pena ko bénéficier ata na mama kambo na lobaka na kata chaîne na ngai merci vraiment na baboni na ngai nous ba ko supporter ngai na musika na pembe na ba soutien na bino na ba commentaires des positifs toujours na ba encouragement na bino ba ko encourager ngai na kene toujours de l'avant tika ete nzambe aleka na ko pambola bino pona soutien na kati ya chaîne na ngai merci vraiment nzambe na lola aleka sani aleka na ko pambola bino na yebita avec Jésus-Christ nous ferons toujours les exploits. Merci beaucoup de sous donc hello sous na to partager sous na moi conscient na ngolo na ko partager ndeni to ka ko prendre soin na ba chambre na biso coucher ezala yo jeune fille ezala yo ko aspirer na mariage ezala ba jeune sœur na ba jeune mariée na biso ba jeune ezala biso ba maman ndeni ko na ko prendre soin ya chambre na fait que chambre na yo et look toujours good et smell toujours nice za o mona mais kaka ete chambre na sko za ko lala ne monte ko na lala hotel tenenge za o mona batandela so ba mbeto wana ndenge batiaka yo pe ko za na ba image wana ke na bungisa pe bedroom na ngai ezala nini ezala kola net hotel na yo ko linga to lula ka bashema batu misusu me isika yo moko fandi ozonga ko sani ko bongisa te pona ko bongisa bedroom na yo ni ko loba te ke fosa kana ba bloko ba dra ba share ba dra ba koma oza so non kaka muki ozana wana baka toujours so so alia ke loko kina mungongo na kaka muki ozana ngwana so ke bo somba na muki wana tant ko bongisa boye omoni ke ekoza eko apparaître toujours bien okoza po oso bloko ngo ya share mais so organisation ezana ngote so ki pe ozana yo pe ozana pe nini ozana ba propre pe oza pe propreté ozomona ke ba biloko ngo share osomi bon sanini et comme on a penza na miso ya nini ya batute donc c'est plein na oyo ozana on lobaka toujours moni mabilulelo il faut totika ngo donc yo c'est na oyo nzamba pesi no muki nzamba pesi yo na sepela nango so ki pe nzamba pesi so pambolo lisusu comme na mwa ebele nzamba kozalo kume kozala moni mabilulelo te yo je ne faut que na ndaka moninga okuti ne moninga bongisi ndako na ye oyebi te soki ndi bango so basala ba saving na bango ba yebi ba planifier quand même so yo oyebi ni basala ka saving te ka bisomba ko dépenser ozomona ke oza ko struggling po somba te loko no abi osani oza ko struggling donc kozala moni mabilulelo te so omoni ke no ko wana ozala makoki kosomba ngo te mais ka osala ta mo muketa mo saving soki bandini baza kolekaleka te biki eza moi ozomona ke omiketa komeka mo ko saving koya kotia mbano panzi likolo te po msi okendeki pa friend omonaki bango basalaki boye basombaki boye komi kotunisa mbano mbala mosusu mobali aza na kapasité osani ya kosomba eloko ya mosusu frère na so ese mosusu friend na osani nini basombaki te donc zala na kimia soki ntango nekoki nzambe osani akoya pe ntango osani na koyeba na kopambola yo oyo ezalaka mo entre parenthèse na ba jeune fille na biso ba jeune mariée na biso boza kobala sika boza koaspire na maji sika ntango okoti na ndako ya libala ifo ozala motema kokita kozala misu paipai te kozala molimo bilula te mpo so okomi misu paipai okomi koanvie okwa kosala ya kodétruire mariage na yo so mobali no aza na makoki ya kosatisfaire na babesoin na oyo oza nango te sepe na moke oyo mobali no azala nini aosala nini
on va dans un copé ça donc il peut la il faut essayer de pas comprendre pas soin ya ba chambre na pas toujours nous so ibana na base ceux qui na base aux agents na base pas na nous ala ki ko bongisa chambre na yo ola muki na tongo o bongisi chambre na yo o tanimbe na yo ozomala keloko neloko eza na sika nango yeba ki ata loso ko koli oke na université ozimu appartement na yo nzamba sungi yo obale okomi mwasa okomi femme au foyer okomi femme au foyer okomi ko msusu oza femme pe au salaka pe au monde qui osa toujours organisé mais ce qui la base et ce que tu n'as pas maman là yo au bana ko bongisa te maman ça la kayo yo mdo so koli déjà au comme déjà ba 15 ans ba 16 ans ozana ba 12 ans ba 13 ans na maman tandela ko kambetu maman asukola ka badra maman sukola ko bilamba maman repasser la kayo maman lambela yo bike okoma ba difficulté tango okoma yo moko omoni ke pour makambo sko banda sko nti ozongi suna sima susu lokola sumo na mukiba sani bana kolakisa yango ntango ozone pe bapara na yo jeune fille zala motivé banda koyekola soki ebeloko na tiyesa mama e nangi na point de loko basala yango ndeni mama pe tomona tosenga wape baservice wana ezala pe na volonté ya koede mwana yo ezala mwana ya mobali ezala mwana mwasi to aider bana na biso fait que tant ba ko kene bango moko bazana sika bango moko bazana nini bazala épanoui bazala ba responsable bazala ba dépendant bana tout ko dépendre te na batu ozomona nga sali ka bazo ko kate pona nini azana base te omoni ki comme e sali nini e kozala difficile pona ye jeune fille za yo jeune garçon yekola na ndoka ba parents na yo po ete osanini ozala na difficulté te tant osanini tant ozala yo moko donc jeune fille yo ozali wana banda déjà koyekola nini ko bongisa chambre na yo premier beto ozala ngo wa ezali nini ke tango la muki na tongo o rendre action de grâce au attaque toi ba chrétien et lo ka biso saka nini to kumisa nzambe après kumisa nzambe o pambolie na ndinga soki bandi ko banzinzi ba nini mo eleki na yebite mikolo banzini baleki baza un peu déranger aussi ko rendre ko nini ko pesa nzambe na matondi eloko liboso osani ni fungola ba fenêtre na yo o fungola ba fenêtre mopepe koti o tolalelaki nango esani ni ebimi oya sikesani ekoti pona nini emeke ndako ezani za la frère soko za na bitidi ke ya kufungula ba fenêtre te eza na hiver eza na été donc il faut kufungula ba fenêtre donc ils a recommandation donc il faut kufungula soko zo fungula fenêtre te donc boza ko kwa kimile baso baza epesa ka malade zo ke na santé eza malamu te au moins to bela to leka na ba période ya ba pandémie o bana sa soni ke soki bola muki bofo sanini bo fungula ba fenêtre pour lele ke no sanini ebima po so to lele ki na ngwa zo bima te zo ka consommer ngo to za ka consommer ngo na santé na biso sanini e za malamu te chaka na mutu no ta jeune fille tango la muki na tongo il faut aussi ouvrir la fenêtre et ça la jeune malgré au tout bas la sika tant bolala qui n'en bas na yo soko la muki première chose soko ko prier msusu première chose les alini au fond de fenêtre na yo au fond de barido na yo mu pe o aérien bata français o aérien nda kuna yo o bolala sanini ebimi po mpe passer sanini ekota après wana ndo sanini ok okotsu osukola no tango bi osisi olamuki okoti na bafu otiki na mbetu mbetu eza deuxième position otiki yango mpe na mbetu mpe leki na mopepe ya te kaka ntango oti kolamuka kaka wana na bauti komaka na kati ya kweti mpe na kati ya drale obandi kotana nord ezalaka mpe conseiller ke ntango olamuki wana otiki mpe na mbetu esani eleki mopepe ata 10 minutes ata 15 minutes ata 20 minutes otiki eleki na mopepe mpo osanini leta okota na bafumu la consacration ba jeune fille ntango olamuki zala momesano ezala biso bamama mama olamuki zala momesano kota na bafumu sukola omota osuka na tongo wana ozaje énergie déjà keso koso ofandaki wana yo moto olamuki nso olamuki na tongo obalika okota ma artiste malamu ezali ntango olamuki kota na bafumu mota okota na bafumu otieme na nzoto okomoni okozwa énergie ata ozalaki ya kolemba omoni okoretrouve énergie na yo mpo epermettre yo ozwa makasi ya kobanda kosimbasimba ya kosalasala boye mais soki na osokoli tozomona ke nzoto kozala toujours na fatigue ndenge olamukaki wana omoni ke nzoto kosala ozala toujours na fatigue otiki mbeto eleki mopepe deuxième astuce na biso après ntango osala mosusu nga azalaka boye na kotika ngo na ndenge wana na funge bafenêtre nake na koti na bafumu na sukoli ntango na koya boye leta napakolaka mafuta leta nabongamaka nalataka leta wana kosala kopoka mafuta nabongisi nzoto nalati nde siko avana kita na se na osala nini nabongisi chambre na ngai natandi bed na ngai ozomona otandi mpe bed na yo obongisi yango ntango okosilisa wana nde osala nini oyeba okoleka na okita osala makambo mosusu
mbet donc il faut changer chaque jour to yebi ki amuba moi improvise yaka emso mo ko na rendez-vous mo na tongo o mo so ki ta otana bet wana yaka nango mais eko ma utilité ki otana ka mbet otana ka bet te chaque jour eza malamu te so ki ko ya na ko tu ka arriver ko za ki trop busy ozui te ko tanda bet te ça arrivera la ta pa biso pe et arrivaka tant ko zonga directement sanini tanda bed na yo ezabiti te ke lelo la mko tiki bed kaka ndengwana babilamba la mbetu badaka ndi olayela kindengwana esu mobali la kende ki musala emsu yo moko mona kaka ke ndawe uza des chambre uza des autres pour chambre ze sika otokinda ka mono ke eza lie moko intime eza lie moko sacré okende boye soko zo relaxer so mona ke so eza l'atmosphère bien ozo mona pe ke maintenant pe uzala bien mais soki ndako chambre eza l'atmosphère bien des autres ba mafunda partout ba sac partout ozomona kuna ba shoes ozomona kuna donc ozomona ke atmosphère ndako ya chambre pour zanini et ozala penza et ozala pa malamu te ozomona deuxième assise ali ke tandaka bed no chaque jour nzamba sala tandaka bed na so ozala parfaite santé à moins que ozala ozoka bien te ou bien santé ça ko permettre te mais soki nzamba bateli yo la mkina tongo ozala makasi na yo pourquoi pas otanda bed no jeune fille maman bien jeune mariée otani bed na yo obongisi ozomona ke ezala oza marié na baka toujours oza marié te donc il faut obongisa environnement na esiko fandi ata chambre wana ozala nga célibataire na occupé na nga te mobali aza na ye te non mpo na santé na yo mpe mpo na propriété ya ndako donc bed il faut etanamaka chaque jour toki na po mosusu ezali badra maman nous allons kozala dra moko mibale misato te non maman faut seulement ba dra na yo ozo se rassurer ozata na moi 5 dra na yo ozala moi 6 dra na yo pourquoi pas ozala ngo ta 10 pourquoi pas ozala ngo ta suka ata 15 ozomona ke tant ozala ngo no sukolo classé o chango sumata ba box so ba to sumaka minute to saka ba stock joana o classé ba dra na yo o sanini na ba pilo nango na ba sheet nango omoni ke ça va bien que yo so na drama moko oza na drama omo ke okozala mbrie mo oshinaka bed meza te ekozala te et puis bed shit ndenge ezali wana soki neti eza ba drap pembe maximum il faut 2 à 3 jours bed a pembe faut longwana bed a pembe faut bed a piani shit na bata bed ni na ba drap pembe oki kolela yango 2-3 jours il faut longwa neti soki ezali mo ba couleur eza ni c'est mo couleur wana ta 3 à 4 jours 3 à 4 jours, attends, maximum 5 jours. Mais quand on a dit que là, il a une semaine, 2 semaines, non. Et les a couleur, et les a couleur, non. Et ça, tout ça, tout ça, tout ça, transpirer. Moi, je suis là, je suis là, je suis accident, puis il y a quand même souvent la peur, gaz et bimarapé. Vous voyez, ça va se trouver, dranayo, la drana, vous partenaire, pendant 1 semaine, 2 semaines. Maman eza bien te ngana bina na na yetu na ko o mo ba ba mikusa na ba jour ba mikusa na tout eza bien te maximum dra 5 jours oki olongo lango sani otandi mususu ekoti su fraîcheur asikasio sanini ekoti su na kati ya ndako yango na faut ko investir ana beta ka tout c'est ko ya ko investir toza ko investir na ba skin care toza ko investir pe na ba dra to ko pe na ba sani pe ozomona yo maposo ya biloko ya mama baba bako bakipana bango te yo so moni ki biloko so oza na mbongo osombi mais so moni ki baba oza na mbongo te chérie na mona oza na mbongo te badra na mo mikolo badra esili bi badra bebi na ela changer badra msusa na mbongo ngapi naza na ndambu pesa ngana sangsana sana suma ina suma badra moi ça m'a la ndenge wana ya tike badra se beli se lembi badra se silima ina makila mama yo tandaka na oka kotanda kaka ozomona eza pe malamu te yo mo faut make sure que ce koza kolala eza confortable otomo lali pe bolamu ki wi otali wi ezaka pe na mo chambre na ngape ataku déjà na 5 étoiles te mais yo mo bojo comme ça pe chambre no pe 5 étoiles ozomo koza na mo ba dra na yo ya bien mo ba dra na yo ya mo qualité ozo sangisa muso mo ya mo qualité muso pe ya bonko ya zete kaka omo ki ça la pe bien jeune fille bana ja koyekola ngo déjà yo jeune marié donc nous alwana wadi za ba devant na so ba mama papa ba kipana na bango te yo so tiki papa ya so ba dra so makanzi ya ezana ngo nini na ye mso ezana ngo nini baba nini ezana ngo habit na ete ki abimaka wakanisa so badra
même si bazana bango pe bayaka amonaki pe madra chéri na moni ba sodem sous badra nazwaki yango na nango mais eza très rare eza biso ba mama nde to saka nini to saka mo effort wana ya kosomba mo badra no sanini obongisi otie wana ozana ba te na yo ba benga ba te ba pilo kezo wana ozomona ke ozomusaka chambre na yo tonga ta muta ya mampaya boye mo ba porte netika so polebe mo ke muta kote muta kobeta mo un coup de tête amon pe oui chambre pe fan des anini eza pe na position ya bien eza te kozomona ke badre aza na malonga te badre esesi na mai na makila ozotanda omoni ke esesi na mai na makila soko to sukoli wana to repasse ozomona kaka ezobonga kaka te mama tiango boka tia na pembeni obie so omoni otina ota na charité otindi obie so omoni osala soki biloko so nini ibo moto oyeba kaka otindi nde osalaka wana mais kozala mo bapere na yo eza bien eza bien oza ata na mwa 5 pere na yo oza ata na mwa 6 dra na yo na bashito batandelaka wana bapilo ke moto lalelakalaka mso etokaka eti kotoka boye olongoli ala ochange mosusu omoni ke eza kaka bien kaka mpona nini mpona santé na biso afeke santé ezala bien soki environnement ezali bien omonake santé na biso mpe kozala bien soki environnement soki tofandi ezali malamu te ezali salite ebenaka bamaladi bajeune fille ebenaka bamaladi bamama ebenaka bamaladi bapapa bajeune marie na so bajeune couple na biso ebenaka bamaladi lukaka ete chambre na yo ezala lokwa mwa 5 étoiles okoti boye yo moko fanda bi en tout cas chambre nanga sanini eza bien chambre nous sommes pas sur la bien okuta banda ko ba chambre mususu boye omona solo ya bien te pona nini ofungola ba fenêtre te o ya ndako na yo te oumila kana badra na mbetu oumila kana bilamba ozuma ke bilamba même so lataki oyena encore essayer toka kindengwana okoti mbango na garde-robe non tout ça rappelle message ba mama ba papa soko lataki lambo bimaki kozoka mbala moko te kandu te ngoli banda na okoti mbango na garde-robe non ezaka bien te eza conseiller te tikana elambeleka mopepe ata premier deuxième jour ata troisième jour sanini ndo ti kozonso na kati ya garde koyaka teka otambula kotokaki oyeka mbala yo otiango na centre ozokotisa kuna non ekosanini ebana kopesa ndako solo ya bien te bilamba so monoke so ekangela baswa motoki baswa milingona okotika mbala moko te ekutana misusu omoni ke ndako ebana olumba solo ya bien te lukaka te chambre ezambaka solo ya bien basapato ozo arranger so kozala basapato bozala basystème ya babox bastore eza bashoes te oto bamso ezalaka mo bato bayamba baétagere ezalaka wana kochacha bashoes o make sure ke bashoes ezolumba mpe solo ya bien poso bashoes mpe baso ya bien te otiongo na kati ya chambre na yo ekodégage ozomona yebake msala mwasi ezali ke so omonaki olata ya shoes ezalaki mwa solo avozonsa yango esika ezalaka tikango ata na libanda eleki ata na mopepe aposa nini okoti na kati ya chambre so obumba yango na kati ya chambre mpo soki kaka mbala moko oyaki na ndenge wana obimisi na basochete kaka bachaussette otie kaka na kati ya chambre wana ozomona ke chambre ekozala solo ya malamu te donc prendre soin ya chambre na yo chambre eza esika eza esika moko donc oyo tokenda korelaxe chambre eza esika moko oza kokanisa baide ezali koya ozomona ke soki atmosphère eza bien te moye baide mana opesani eya ekozala te mama prendre soin ya chambre na yo ezala papa mpe okipe donc biso tozala totie la main dans la main afin que chambre na biso eza nini eza toujours propre ozo classe moi ba chambre muso okuta ba shoes ba sapato par-ci par-là ya mama eza kuna ya papa eza kuna mama faut organisation papa ba to someke mama bongisi te yuza na ta zwango papa bongisa bo classe po eza chambre na mimi bale o bongisi boche o ayo soko chaka koto o bongiso classe mama pe soko moki azoki mane glissa sala te zwata oyebi ke bisikene esalaka ozwi msusu obongiso cheli wana poni ni chambre eza toujours na po eza propre elumba sola bien chambre pe eza na espace chambre pe eza na espace ya te ke chambre mafunda ozosala bakoli omona bakoli partout donc eza kwa comprendre so bakoli toni na ndako pe ebendaka ba insecte ebendaka mona ke ba insecte batuna na ndako ozomona ke ezalaka pe bien te donc mona bandako muso okota tema ba mafundeleki ekoma kobenda so ba bintekwa ebendaka bampese ozomona ke ezali malamu te ta bapese banokotana bani kokota bani kotambatama na biloko nyonso te eza ekobenda bamaladi soki environnement eza propre te ozomona ke ekobenda banini ekobenda maladi donc chambre ofandi lukake bashoes basapato eza na esika nango boklasse mpenza bien ke oyo eza basapato ozwi ka na facilité te bana kolukaluka likolo moko eza koto likolo moko eza koto na bachaussette ezali toza na batiroir omoni koza na bachaussette ya mobali na yo nalobaka toujours osukoli ntango osuka te opapa oklasse yango
au classé aux années au tcherne sur mbala ngazaka mtu mona ba société na mtu zonga za tate ye mo rozwa a gumbi gumbi sa so sika moko a classé o mona azape ko edenga pas o pesa ngapeli boka za ko edenga yi o mona au classé ngo atchango sika mo pa ko lukate ye mo kabi ke don to yebi ke société zalakawa ba sous-vêtements zalakawa ba maillot de corps zalakawa donc ozoma ke eloko eza sika le on tusumela ba mo wana pour au classé hein okyo bosoin ba tiwa boche na kati ndaku ozomona ke yebi ba nini ba underwear no ezali wana ba underwear pe mbali no pe ezali wana eza koluka tiza ki ezala partout omona ba bilamba na bête ba bilamba bana ba bilamba na yo moko ba bilamba mobile ozomona ke chambre oza salité chambre oza la désordre ozomona ke atamo place a kotia likolo osanini e oza la te ezo oza na poto ezo oza na Afrique faut bon sa chambre na yo il faut chambre ezala toujours propre chambre ezala toujours clean. Si tu me souviens, voilà que ma papa n'a pas de kaka pour na kota mais année devant na so ba mama ya ko ba na bon environnement environnement na ba tâche ménagère on ezali ya so ba mama mobala kwa suka azana na volonté songio mais ya te ke yo moko ndefo za ndako na yo la ba toujours mama soka telemi ndako pe telemi la femme sage bâtit sa maison ko bâtit maison na yo ozoma ka environnement na fait toujours propre. Il faut que ça tourne dans ma casse, dans ma piscine, ma casse. Il faut la terre qui est dans ndaku nangai, na terre qui est na bana nangai, na terre qui est na mobile nangai, nangai moko, na nzoto nangai na santé nangai santé alibota nangai. Ozoma ke femme sage nde nini, femme sage nde angwana. Ari ndaku na yo, osometa mo ba nini bani parfum yo za ba solo tchanga na ba coin pour na ndako ni ba ka sola bien. Ozem suma bougie na yo chiwana autant même tout en mapoko aboye bo fanda ki bo pelisi moi et ça la bien ça la moi et ça la moi puis moi romantique et ça la bien est bo fanda na bo so na bino osuma ke ndako zulu chambre zulu ba sola bien o bo fanda bo kuna msusu chambre zulu ba sola bien te msusu moi na msusu longola ki couche na longola ki mona couche kana chambre wana o bo sana ki na yo se ko tengi na sambe tu couche polika kawana et comme bimsa solo osoma ke eza malamu te pour la santé pour attendre environnement eza bien te santé pe kozala malamu te donc il faut ko veiller na chambre na yo eza chambre ya bana na yo il faut ko veiller to ite bana ba idaka basunga biso mais yo moko mama e moko fandi faut ça deep cleaning obi no bana ba idaki basimba ki mais ngai moko sikoyo kolo ndaku na simba siko ndaku na ngai okoti na chambre na yo okoti na chambre ya bana faut ko déclate hein ko trier ba biloko mono ozana ngo sous besoin te mama oza ko ni dans ta chambre no bimisa tukopomba wana yako itonisa kuso bandako kusoma ke espace eza lango esusuté toyebi bandako mususu ya poto mingi eza pena ba espace te mais tonika kosomba kwa kimile okotete koto mafunda okibu mafunda ozomona ke ata mo kotia espace na likolo eza te ochata mwa kiti na po fanda bo sola katana mwa poko aboye ozomona ke eza te pona mafunda etondi so mafunda etondi ndako mama landa mwa video yo kini bana ko trier eloko ni na na lataka nanga susu te obani ko trier te olataka te posa nini o éliminer ba armoire wana emso lo kwa sika oki ko soma osa nini o remplacer mais eloko lataka na yo te eloko po ezela ngo useless pourquoi ko bomba ngo bimisa ko posa nini oza un espace na yo afin que chambre na yo est un espace chambre est un espace ubilambe toni ba mafunde toni mwana ke tubanyama bakutaka bakumba kuba wana kutana ndaku bakumu kutana ba garde-robe bakumu sanini bakumu kolala bilamba pona nini ezatako eza étouffé ndako eza étouffé biloko etondi mingi donc ba jeune fille ba jeune mari na biso pe ba mama toteke na ba chambre na biso make chambre les aromatiques oza omona ozo make chambre les aromatiques o décorer mo chambre na yo o semo ba tableau na yo o cheta tena sorry o tena mo ba mire na yo wana mo ba fuma photo mba ba photo mso ya famille donc ozo mona ke o décorer mo chambre na yo o semo mo fleur na yo o che wana o donc ozo mona ke ndako eoza nini ndako eoza la bien donc ozomona ki yo moko ofanda na chambre emso ofanda na chambre na mbali na ozo solola emso supe omona ki ezala toujours bien ndako ezo dégager sur la bien chambre ezo dégager sur la bien bandako mosu okota donc omona ke pondu ekomi ti likolo kuna mweli tolambaka boye sikoyo soki oza mpe makasi te biloko tolamba moye mataka ti likolo biso oza na bandako ya etage boye sikoyo soki oza na makasi te akomi soki wakoaere bandako oza na mwa bensuba mwa baparfum batiaka na bandako mso oza na mwa babougie tozomona ke ndako ekolumba osolo donc ma fo investir na ndako na yo ozosoma mwa baparfum batiaka wana ozosoma mwa babougie na yo mpona nini eliminaka baodere wana mundele asala yango pamba te mosala mundele asala yango na raison mpo ayebi ke soki mpe totiki mpe boye mso bandako esa nini bandako ekoma bandako ebana kodégage
ndako pe dégager ka pe so oza so ndako te ndako pe ko dégager do ba siso na yaki ndango donc to prendre ba so ba chambre na biso chambre ite siko ko relaxer em so relaxer yo moko so za na mobali te yo moko ya obima ki pe te oyo koti penza na em so s'étendre na bed na yo em so fa na kati ya chambre no mo canapé na yo oza ko kanisa lebi na osanya ngola nzambe lebi na osala boy lebi na osala boy ozo mona ke ba ide pesa oui mais so ki chambre za désordre oza na makasa yo s'étendre ozongola kobandela wapi oclean olongola bilamba na bed olongola bilamba na se osala boye ozomona ke osala bien te kwa ndako kotanda bed na yo chaque jour kosumba badra na yo na makoki oza nango soki oza mpe na makoki ebele sumba badra mpo eza ya qualité mpe ya bien eza nango lisumu te eza nango mabe te mais soki omoni ke budget na yo eza moke sumba mpe kaka na moke osala nini oza nango afeke environnement na yo esika bedroom no ozali ezosala nini eza kaka propre eza bino ba jeune fille oza mpe mama na yo bana obongisa ndako na yo kolinga te ke chambre na yo ezali wana bakaleso eza partout bakaleso na basa bed bapadi na yo tosalaka baperiode wana obombomi wana basali na basa bed kuna eza hygiène te jeune fille soki oza na bizaleli wana il faut kotika yango mpo soki otiki te ntina ndako no ntango okende ozalaka na bizaleli wana oza na ndako deja na ndako ya libala ebi ozofanda yo moko na appartement omona ke oza na baperiode na yo boye olozwa padi na wana obongisi yango bi obwaki omona obanda kotika no kaka obanda oboka wana sa bed eza malamu te eza hygiène te donc bato bamonaka eza mpe respect te bato banaomona banini bato banaomona makila na yo bongo eza nini eza mpenza respect te banaja koyekola ja kobongisa ndako chambre na yo oza koaere chambre na yo ntango olamuki oza kotia mpe yuva na ndako na yo osi kozala mabayo mope ndako na yo obongisi bilamba na garde-robe na yo biso bamama bongisa bilamba na garde-robe na yo bongisa bilamba na so omona ekumai mwa désolé oza mwa free kota na chambre na yo obongisi garde-robe na yo obongisi esika botiaka ba-underwear na bino wana obongisi classé eloko eza na esika nango eloko kolukaluka episaka mutu pasi ngai na ndako langa bana nga bayebanga mbalanga pa yebanga nalinga mama kolukaluka te mpo nayebi ke soki nasi na classe na ngai nasi na organisation na ngai nayebi ke eloko nanga ezali boye soki nakei na kozwaka mbala moko na bendi na zwi na olinga te ke na bana kotuna eza api non nalingaka te eza bana ngai nayebisa bango remember otongo ozotya eloko wana ntango ozango besoin yo moko oki ozwi oyo ya kotuna ngai esalaka bien toza komona ntango bakola na wana bazokati na organisation wana ata so bakoli bakola na oka ndenge wana donc to encourager bana biso surtout bana biso ya basi donc ordre ezala na kati ya ndako ezala na bana biso ya mibali ezala na bana biso ya basi ezala pe biso moko bamama chambre eza esika moko donc ezali sacré oyo omoni ke il faut ezalaka toujours propre ezalaka na atmosphère ya bien ndako faut ezalaka toujours na atmosphère ya bien moto akota boye atali oui azopesa respect omona bato mosusu donc asapaka basuki kutu koloba te bamake-up koloba te me kende kotala esika aza kofanda ekopesa omona motema ekosenye donc oza komona ke ezala siri ntango aza kobima boye nde nalati boye ndenge nasemakie boye ntango bato bakomona ngai ntango bakoya kozonga na ndako kaka les mêmes esprits bamoni na kati na ngai naza boye yango bakuta na ndako ya te ke opesa parence mosusu libanda mais ntango bato bakoya na kati ya ndako na yo bakuta esika oza kolala mbeto oza esika kolala eza komatcha te nde banglais baloba donc tozwa soin ya bachambre na biso make sure ke wi nazokomisa chambre na ngai eza 5 étoiles oza mosala comme 5 étoiles ata oza nango spécial te mais osomika mwa badra na yo mwa badra mwa bapembe na yo badraka banetre wana omoni ke esalaka chambre bien ntango kotanda mwa bed na yo wana soki ebi kotanda bed te bavideo ya batitok ezalaka wana nde oteli kotanda bed na yo bamaster kum ezalaka wana mwa ndeni kotanda bed na yo soki oyebi te kota babiki on apprend tous les jours ok otali boye basalaka nde boye ozwi mayele osani oyo pratique na baka toujours ke conseil bazwaka soki eza ya malamu ozwi soki eza ya malamu osani otie na poubelle bongisa chambre na yo mama bongisa chambre na yo jeune fille bongisa chambre na yo ezala yo jeune mari oyo tukobota oyo kobala sika lukaka ete chambre na yo ezalaka toujours propre mobala abimaki ntango kozonga boye akuti bien bed ezali bien rangé la akuti eloko na esika nango biloko eza na esika na ye biloko no pesa na esika na omoni
que et ça toujours harmonie et ça toujours ambiance ça nini et ça na kati ndao mais ce bloc est éparpillé et ça la kapinza malamu te on a na ki susu na ma motivation yo to ko réveiller ba jeune na biso ba jeune maman na biso atape biso moko yo to ya ko prendre ba soeur ba environnement na biso donc toujours comme malembe ko ba la ko pesa toujours moi conseil ba conseil ba zo so meza conseil malamu ojo ça mais so moni ahweza na malamu to ça nini o cha on a bin ezala ngo by force te oza omona tika tenza mapambola bino bo s'abonner mimi ne kaka TV bo partager ba vidéo mimi ne kaka TV avec communauté mimi ne kaka TV et que ne liboso bo liker tant oza ko liker vidéo YouTube bazo mona ba like na ba vidéo mimi ne kaka TV nda ko sa ni ko promoter sur mimi ne kaka TV et ça nini et que ne toujours de l'avant nzamba pambola bino boza na kimia na pesi bino kaka bye bye